Bonsoir, bonsoir Nabalani nyonso ya l'homme invisible. Toye le soir na plateau na bino na ya biso. Lelo toye ko sorola makambo Italie. Pardon. Karine Mokonzi asengi pa mampata. Na moni batebeli basalela ngo ba émission penza bata ba analyse na bina ngati ba analyse nini ba oti ko sala pona pardon ya mume. Ngapena linga soki eloko esalami ngapena tiaka mwa voix na nga na kati ya eloko esalami biso nyonso toyebi na biso kofinga Karine afinga bato ebandaka ntango kaka alonge pa Fabro akei pa Wata bandi kwatake wera son afali kofinga bango penza surtout biso bato tolingaka ba artiste wana penza mitema ebandaki koswa sikoyo mbala moko totala kaka boye Karine na Wata babebani mbala moko ekomi makambo ya pardon mais nga nazondima na nga te ke Karine pardon wana azosenga yango penza ki ezote na motema na ye eza na eloko oyo Karine azolinga mpona nini azosenga pardon wana ye akanisaki vie eza kaka facile na finga na nga bato oyo moto akokanga za te boye mais eza eloko penza salaki penza oyo ezalaki ata moto moya kolimbisa eza te po ata mampata azalaki mwasi awera te me kofingaka bato oyo penza Karine asala na internet amimonaka neti ye nde queen ya YouTube eza mabe. Karine aza na ba succès na ye me ba succès wana eyaka kaka na sima ya kofinga bato po biso bakongole tolingaka boye soki ofingaka bato kozwa succès penza ya makasi na Congo soko lingi penza ozwa succès bandaka kosala musique to kota na monde ya internet banda penza kofinga bato penza wana okozwa succès po Karine asala na ye eloko moko te à part polémique o etombola ye eza penza kaka polémique kozanga bato respect yango etombola Karine aza pe ye moko te baza ebele na banyamakor na ba janvier bango nyonso eloko etombola bango penza eza kofinga biso siko tulingaka boye ke ozofinga tozolanda yo tozotiela ba commentaire siko na bino bato bana kotiela Karine ba commentaire osali bi ofingi mampata siko yo meme bino bato kaka tama sensu pardon bozo ke kumote osali bi posinga ki pardon bozo sala bino musala mpona ebi so bino nyonso bo fina ka bato na butu bi place moko nebi so boza ba ndoki moko boza na équipe na bino nazo tozoyeba te ngai eloko ezopesa nga kanya ezake bato ya maison mère pene nalba towelisi mingi na kosepela mpona Karine asengi mampata pardon neti banyamakoro na moi batieti bafoto deja siko nebi nanga te esengo nini eza wana moto deja afingi biso nyonso mpe tosepela na biso te mpo nyamakoro ya maison mère ederangeaka lisusu te mais eza na biloko penza bozosala eza bien te yango tozosenga ata pe ba héritier wana botika makambo na kofinga soki bango babani ala eza na bakiso oyo akobanda biso tokotelema mpe tokobanda osenga parole pa moto te me makambo wana ya kofinga ba musicien neti ngai soki na critique héritier na critique kaka ba evre na ye kwa ba nsembo na ye style na ye akolata me na bandofinga mwasi ya héritier o mwana na ye jamais na kosala ngo kofinga mwasi ya fere o mwana fere jamais na kosala ngo punga pe naza na mwasi naza na bana jamais na ko bana kofinga pe bana ya bato eza pe mabe eza iloko pe na sepelaka nango te na ota pe kolanda pe émission oyo nani midala Taylor pe asala ka bana pe kolobela pona makambo yango oui to kolimbisa na biso Karine to limbisi me bozala musika ya mwana mwasi wana surtout pe bana maison mère bozala musika na lingo to yoka te Karine akomi ko sala na maison mère eloko na pe bobosa na penza bobosa soki bozana makanisi wana ke Karine pe banda asala pe neti na makora asali penza ate kote wana pe tokoyoka na penza te tokoyoka na te po ba émission na Karine afinga ba mapa te lelo to mona kango kaka ndine te soki poni bulinga kobosa na makambo noki tozana mémoire moko ya mukuse mwana wana finga mampata mabenga kuna koka kolia te émission na kwa kolanda ngo te émission na itondi na mutalanda émission wana te itondi sa YouTube itondi sa Facebook ba Instagram
mais même mutu kaka bana pe maison mère bozo kumbisa ye Karine nga na sepela na Karine te na sepela na voix na yete naza pe jaloux ya Karine te po oyo Karine azana nyonso ya azana nga nazana sauf te kaka bakisi wana nde nazana ngote mais sauf to Karine akosoma na mbonga pe na kosoma nazana nga jaloux ya Karine mokonzi te mais comportement na ye eza mabe azana lolendo moko ya mabe omoni moto soko ozosenga pardon ya emonanaka ke moto oyo pardon azosenga eza boye eza kaka te oleka na internet osengi pardon est ce que obengaki mampa tobengaki wera mikolo komi koyoka bantembo ya fali sikoyo fali azali so pede te moso makambo nyonso yambi nanga te loba na muta bando tinda yo sala biloko wana pona nini oleki na internet olobi eza neti muto azo basali délivrance o lingo sala témoignage fulu ba mabe nyonso sala kina muta bando tinda yo na muta pesi ko bakiswa no bando finga bato ngape koki kaka to leki pa o ma sevi mapata limisanga ebote balimso na nini po déjà osali déjà mingi kote nini ozosenga pardon ezaka ya nyonso loba penza limisanga po na finga ki oza boye ofinga we kunga kutusala nga pasi penza saka penza nga pasi suka na zuka ka voix ya Karine penza na koka koyoka makambo Karine alobaka te nga nazo kebisa bana maison mère bosala keba na Karine bosala keba bozala mayele tozala mayele nga nazo ndima nanga kaka teke o Karine soki aye na kimia te azana iloko ya zoloka aza pamba te Karine aza pamba te Karine azoluka iloko moko ya mfubo sala keba alinya sala muziki yango abandi kosenga pardon siko po ani po wera fula yo kende pa iricha ko fula yo babeze sili siko babeze ko na ki pardon kote nyonso fi e ofingi déjà pe ani nyonso kota ko finga eza lisusu te ozaso na iloko ko finga te yango komio bolimisa ngai mais bana maison mère omoni ba Karine yo baza bandoki oyo bazolinga batya biso na distraction pona album ezobima bozala pe akeba nga siko nalinga kutu nalinga buzoba te kota maison mère nga déjà nalobaki nalingi susu kofinga te nalingi nasala ba émission na nga normal mais nalingi siko tozalaka mayele tozalaka mayele eza kaka te moto moko aye kaka boye kaka bokoti ndenge nyamakora kota na facile na maison mère ata senga ne ba pardon na ime akota facile ata twa na ba beta esuki banane bakanga ime akota facile penza fallait sala mabongo te siko biso pe bata maison mère tozo sepela pe azo finga pe bato menga kutu na sepela na ngana biloko wana te na sepela ka te ngana linga nyamako na linga na boye ke nyamakor ngana linga kananga nyamakor sala ba émission na yo kumbisa maison mère kumbisa formidable kumbisa ba musicien maison mère tozana ba musicien belé oyo oko vendre ozoloba oko sala pe ba émission na ba musicien wana ozoloba ozosala bango ba internet Johnny Milongi asalaka yo pe ozana sieni na yo pe nyamakoro ozosala ngo toko sepela me oko finga ka ba musicien te eloko pe déjà na sala ke émission tolobela kike tolengi ba politique wana ya mabete ya kofinga bato tolingi pe ke beta musique biso to beti to chena marché siko to tali yango eloko ya tozo na tolobela wana surtout nazo senga so na ba fan maison mère bosa na ko s'abonner te na YouTube ya Igwe lokola déjà to senga ki déjà boke ko s'abonner ko na za ko totala déjà est-ce que ko ba abonner ba matito ba matite boza naki tala lisusu nano matika kate banda jour wana tolobelaki makambo oyo pena matika ka sing nsamena ngai oyo na motema ezosala nga pasi motema ezoswa ngai sikoyo déjà tolakisi bino ndenge nini ba okosa abone sikoyo nazoyeba te mais nayebi na ngai te boza bafan ya ndenge nini na monde oyo mpenza wera azaka na 3000 fans
oui na bino pe bozolanda na libi na ngati sikoto bana na bino pe bozolanda boza pe afanya maison mère ozolanda to le ata maison mère tata ba orchestre mususu lisusu penza ata fali pe a côté ba vie azana ebi maintenant pe a comité bi fali nan pe ba omonga musicien na biso nyonso fali ba bazana ba bunda ka pe a côté ba vie à YouTube mais ata inoso bipi ba ta ba kumbisi awa pona YouTube na ye pona YouTube pona clip ya Salgina Diamond mais yepe azana yepe na ba bone pe bilete za totala nam OK yepe te déjà lekina 100,000 botala neti no sibi alekiwera na ba bone mon réseau que m'avait pardon toujours belaka Karine awa mais biso moko toujours ezo ke bien te na bina ngati bato bana maison mère ba tout ça la lisusu nini toni polémique ya kofinga bana maison mère toni polémique ya kofinga mais YouTube ya wera eza ya kolala leo na ngana lobeka makamba parlo ya Karine kaka mena koti kama ndama biloko epi ezanga ki fo esingi photo lobila kango kaka mais bozala maele na Karine micro pe na zo na suste usala ba émission ya milai na zo na kaka na ye na bwaki kama eloko na zana ngo bezo to sololi na soliango na bino na partage yango na bino esili na zo kimana nga polémique pona limite na koma bilobela tango biloko koloba kozanga na komi koloba ba bêtise na lingi nanga bongo te yango na zo senga iso na bino ba fan ya maison mère bokendo ko s'abonner na site ya Werason ya YouTube kombo nango Werason Ngiyama officiel yango na zo senga na ba fan ya maison mère bokendo ko s'abonner na YouTube ya Werason eza Werason Ngiyama officiel boke ko s'abonner ataka semaine aussi la tete ko sata 4000 vues wana so iteza passé tozali na Congo na mama oyo tozali les na ba gaz mawete ba Fabio banani ba gaz fabulous bango so balekiwera na ba bone mais bana maison mère ya ebele koloba ya koloba eza nango tenga na succès nanga awa merci bobo sa ko s'abonner te na site bozo s'abonner mais bozo pe ko s'abonner te ndenge singeli na ebite po anini mais nazo zaka bo s'abonner bobo sa ko s'abonner te merci na bo bolandi ciao.